bino basi na zokamwa ti bozole la kana ba prière na tuli na tuli o nzambe nanga mama yoka na zo beta seta ezana mibala ba ventiler baza o basi ba pesa motema ba trahisa bango na yebi mais la plupart ya ba coming ezana basi eza somo or kala mobali nda zaki na basi ebele zo tenter na nana lelo mibali ba mona difficulté pays ya komo kubanga ozana de basi sono komi na basi mibale perte goya na ozana danger mais basi ya lelo akoza na mitamba mibali 4 mazo chere bango pe bien premier exemple wana mobali yo bozana na quartier yo moko yebi oya fa bolala soka zaka na boutique yo sei cabine oya ba unité nani ya poka peso kina yo kuta kana yo yebi et ana mobali mususo yo presenta na ke o penza ya lokola ya vina o sebo kuta na école o na université o segi wa yo yebi o zape na mobali moko ya papa oya kana jeep to na mutuka oya tang to mona yo kosa kabisa o tala noko tala papa le kina bisa mbinza tala papa le kia yo moko yebi yebi na o bo yebi o asombe la kosko nyoso koto bi ma papa ba garçon wana o kenda ko panza mbongo ya biloko pa ba bokilo Bozo mpana nga très bien. Ma kam na zolo ba oyo yebi. Siko fi ya boye. Ero zo renyi ba kobete lo maboko. E bongo tange ko yindo komi na point carré nzamba retourner leyo. O ko pesa ba demon na nani bakanga yo? Ouais, na pesa mino ba mbote bele. Eza ba bino o yebi to li a pete pasteur John. Awa toza na chaîne na biso ya Bombeshell TV. Vraiment lelo na memeli bino si je mo remi balé ya mpete to ko décortiquer ngo moko moko Sekele ya basi Sekele ya basi na problème nini Sekele ya basi eza na ba cas différent oyo Sekele basi tozo beta ya tina ya infidélité sans cause pona ba sentiment moko boye ememi yo na makambo oyo ya buzoba oboyi ba rêve ya mobali oyo achama na vie na yo lingaka ye likolo ya eloko moko distraire yo omi pe si poke libela aussi si mtu bozaki na ye confiance na libela ya mi bale mabala ezo kende ba mitan tano baka mabale ke mitan lokwa na match mabala ba sifo benda prr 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 mitan ezani nde yango tozo developpe vraiment na moni stone na bilune esiko ezali kuna umela ye moko kolo chen la tundra base donc tozo elongo ndeko nanga mpona zala cour na bandi mama pesanga matoi nalobi boye bino moko bozobebisela bino moko bavina bino mpe bokosela batu ke bakanga bino oolisuma obotutu onga bablokanga onga malédiction ofinange komi boye ndenge nini onga mwasi boye ndenge nataleki talatala nazana nume makam nange marshaka te mama ngai mpe lokola pasteur John mpona nga nayebisa oki ya mvutema blokage ezaka pasi nazolinga sikoyo lelo kodekortike moi ba makambo na kokoloba soki eza peut-être yango omitala po to tire conclusion ninge ekomela yo eza ya solo ndenge okanisaki to nga na koloba eza yango to eza pe na mvutema pesanga matoi article 1 to bandi mama tala mobali oyo alingaki yo na vérité ayaki mpa na ye lokola bolingi alobi nalingi yo yo mpe omonaki ye bien bolinganaki mpe bozali landanga bien mama mobali oyo abengi alobi ke nalingi yo mpona libela bayaka kaka ndenge mibali nyonso bayaka ya lokuta okobunga bango te mpona bapromese na bango na maloba ezaka différent na kati ebandela kolinga wana kolingwa solo mikitisi peut-être kaka soki bobimi na ye amoni mutakala na yo omona bolingo na ebandi kodevie mosusu akoloba nao teke na boyi yo omona ka makamune ekomi mafuanga mafuanga oloba a ekomi b oloba b ekomi c elatike alingai kaka bosangisa nzoto na ye nsima achange or soki yo omoni modele wana obandi kotingama kaka na systeme akolingi asoo ke ndenge aloba nanga premier fois alingi nga nakangama na ye mama okomona mamonda mwana libala okokosela mvutema na blocage nzoka nde mobali asepelaki na yo malingaki yo te azalaki na susi kaka bobima naye bomona na mitakala apre asima nzela akende or mibali abongo napesaka bango fauti falaki ende oluka na ye ndumba asilisa baposa na ye sila akoma libre ke omona mwana bato tye litole bake nalingi yo mpona libela yango omoni mpo na nga yebaka koklase jetemi na yo na place nini oyo kozala na effet mama misu mpe bino batantine koma yo
Osana mobala lingi yo ozo sentir que mobala vie n'a pas se plaindre pas bise que petit na mobala yo. Au moins il peut la prévenir c'était terminé n'était amiqué au sentir que o avenir na ngaye. Mais kaka yo no sakana mobali wana na pembe no chaba photo na ba WhatsApp na ba Facebook. Oyebi yo moko. Biloko ni yo chaka na Facebook na makambo komaka na ba mibala libanda pays. Misu bazaka na kisasa, misu suna Angola, misu suna Porto yo moko yebi. Makambolo bakana mobali wana oya libanda na mobali bosakane a soko ina poko akute na ibo soko ni makamuni koma yo mobali osi ozinda mobali alingi yo mozo ko lecture kan tote na Facebook pona ko tenta ka chance ni sou kote mususu est-ce que mobali ozane a sécurité point d'interrogation o yo se makambe koma la rabino soko yindi en foute mai ko sa position nazo kana kacha place wana tantina nga tala mwasi kitoko lokola yo. Pendant que moi c'est Gitoko, Azana Muto Mobala Lingue. Maman, aux jeunes filles, au côté de Mobala Cholito, tantôt Mozali peut Mozali. Nao Mobala, ça y est, ben après Nabino qui Mobala n'a ouïe. Attaque en le pain goûté. Oh, bah tout le monde qui est un responsable, n'a ouïe. Maman, yo moko, Nicolas, bah sentiment, bitala, tarabat théâtre, yaba novelas, yaba musique, yaba wap. Comment yo Mobali n'a ouïe à Lingue, Azana yo, Nicolas, bah sentiment, repèse sa sentiment, ce qui n'a musicien. Ceux qui n'ont pas, ceux qui n'ont pas de théâtre, ceux qui vont passer, le corps va John Noy, le corps va Nan, ils vont changer le langage. Allez. Aux gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Mais aux gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Mais ils ont été en train de se faire, ceux qui n'ont pas changé le langage. Aux gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se Mutuazana ya vie abando katele mangala makasi bilambo zola tokendo denda nango kuna tatongane na sombela yo me yoko komitika nzoto na mutu okutu azo kipata yote ana batu na ebele yo mo mwana maso baniko tindele ba mikaba ba lettre ya ogo ibi wana ko komanda ba Facebook na ba WhatsApp ngana krakayo seki ola afana lala seki na loti yote na nimba kate me bi mobali na yokuto a chao litoi bolubana je t'aime nano lobele ata demo ya boyete pa mobala je sengo mais nga mutu mususu be musicien soki nani oke komitala bobo mama bala na bino pam wana okose la lisuma wana ko bavutema ba fi ya lelo botondi na beglise na bakitambala bozole la priere nga na tula otala mwasi kitoko sana haja muke mais challenge a makambo onuka ya minene. Comment yo mobali ozana fia mwasi kaka mobali mwasi na loba mwasi mama Sekele bino basi ozana fiancé to mobali moka sakanga lopango ou bien kanga lopango uta so cho nanda ex na wana ya kala bo kutana kana nzela wenze ata bo bimi na ete ma solo bo beta kana ndenge za ila katina niveau 0 ezo la ksa ke seki mobali na kote na ke liba le kufi na kosonge la ka yo eza deja demi impudicité mais a pas la largeur. Est-ce que vous avez très bien? Maman, vous avez un mobali na awa. Vous avez une chance de vous na poto na famille. Maman, nanga, koko mokomi na poto mobala kisasa oya bomanzo zoto na bambongo mikia pia kwa kubatama. Ate kokisa nyonso te, tange sombe lako ba imite. E sombe lako mwa bodi, e sombe lako mwa kabelo yo yebi. Okomi na poto, obalu kela mobali awa ndire nemi jire. Mama taba boya mama na olobanu ba polele yokanga tantin mususu yo kani kamba basi na zero bao mama ozota la famille oyate mama nanga ba pesi yo mobali na loyenge na shua na yote po mobali angwaza kana mbongo o yo moko ndi makite soki na nanga cha kulito ya ketindi kokuna or soko zale kata sa mobali ngana kosepela kende libale zaka moko kangama oko mesana. Mais aux ans fiancé, oh la paganda yona ye, que na lingio ni bela, Nicolas difficulté mobali wana, oh ebi sipete que na boyo, aux yeux tourno, que na mobali oh yambongo, au kota libal, et puis comme ça, anga ye, maman, bino basi na zoka moi, ti bozo le lakane va prier na tuli, oh nzambe nanga, maman yoka, na zo bete seta, et zana mi bala ba fantire baza, oh basi ba pesa motema, ba traiza bango, na ebi. Mais la plupart ya ba coming ezana basi eza somo or kala mobali nda zaki na basi ebele azo tenter nan nan
les gens qui ont des difficultés à payer, comment on va aux Anadés Basi. Si on a commis la Basi, on va aller perdre Goya, on va en danger. Mais Basi a le lot, à cause de la mi-temps, on va aller 4, mais on va aller bien. Premier exemple, on va aller aux Anadés dans le quartier, on va aller bien. Oya fa bola la so za na boutique yo sei cabine. Oya ba unité nani a poka pesa ki na ba kuta la na yo yebi. E ana mobali musu so yo presenta na ke o penza ya lokola ya vina o se ba kuta na école. O na université o se ki wapi yo yebi. O za pe na mobali moko ya papa. Oya kana jeep tena mutuka. O tan to mona yo kosa kabisa o tala noko. Tala papa le ki na biso mbinza. Tala papa le ki yo moko yebi yo yebi na o bo yebi. On a un garçon qui a un garçon qui a un kilo. On a très bien. Ma camnazo a un yebi. Si on fille boe, elle a un yebi. Et bon, on a un yebi. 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 On a ou bien fiancé ou bien là, mais na boutou au Kendara ville. Na olo ma polele. Tantine, yo Kendara ville. Na ville au Kendara ville, chaque pot, quoi, quoi, ça la nini. Mais on a mobile, yo. Si j'ai aussi mobile à Zoba, le roi Abisso, toi qui parate. To baby Nabisso. Maman, na olo ma nom à ma mike. Bate la qui toko na yo. Mobile à lingi, yo, soro lingi, te le banabo inanga. Soro lingi mobile in engagement, on dimi libela. Et ça, le roi mobile. Si vous avez moi si toi, moi c'est un demi. Attends, je suis un si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un demi, vous avez changé. Attends, je suis un peu de temps. Et comme il y a un peu de pardon, vous expliquez petit peu lié. Pour que vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de. Est-ce que vous comprenez très bien? Na olo ba makamba mike tala umaninga sata za kolo masumu me masumu ebela fe komela sata na biso mokonde to kreya kangope nazaka nata yo mobali ozana mwana mwasi na kisasa kwa sirae na kobala yo bio kangalo pangu ubio kangalo pangu te o presentation chebine ke mwasi na ngaye ozi chance ke poto ondire mungu ake dinda na mai libera eba na kate mwasi atika la beta 3 ans zela kayo. Je suis à 7 ans. Tant que mon équipe est au mobile, je suis à la maison. Et puis, je suis à la galère, je suis à la maison. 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 Agoyaka mukolo masha kobota et puis maman affection di bale le kinyos ba nyoka kutu bazanga maboko me bakare sanaka mwasa nyoka pa kya sepela bi eh mobai nanga le loa simbinga mingi c'est maboko bimaki affection nyoka biso ka maboko bimebele ndeko maman na zo pesa conseil soko lingi mobali linga mbala moko kotala katete kobonga toto kobeba. Pourquoi ma cambo vie et puis na cambo mobali bozana mwasi bota soki miziki yo ka mwasi nae et ndenge muta krakakangaye ndenge na krakakaye ngoko za mama na mbata to kabin libale kufika wana kende soki zaki alese na ke pesango yo mwasi na ngao kendo krake muto moyi na tv enegri tala yo kanga makam na lo baso yo kinga. Boche fi na binona danger boko sake sa mfutema. Ba fi ebele. Bozana makambe musina lo baka boye. Mama. Yomoko moni yomoko. Nda kutolia kama be. Dikoloba nzala ki sasa famille lemba ote bakolisa yo. O komi na 19 18 ans ozoke la mama na binona mawate. Ndenga bomanzo te nokolisa yo. Kaka ko sa diplome ma na zem. Binobe la mama. Moi, si je suis allé comme ailleurs, je vais contrôler la souillette. Moi, je suis allé comme ça, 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 lauréate. Na lauréate, il y a un deuxième et quelque chose. Au rose, à peine mobile, on va te faire ventiler le coin, mais ça t'en a moins. Hein?
un mobile mususu ane piaker malingi moi si bobungate bobunga mbali botaka te alingiye ane na makokite na ana volonté mais mibale ko ba biso après avoir ko chazemi quoi na changer na commune j'ai mes comme était il y a 4 mois te quoi au moins na mobile comme a chazemi na lemba akina kenda obata mana na yolo ou bien na matete to na bumbu. Yo manenga zo tuna sa mazen sangwaze mina na musiko ndire bombe kwa kina pei moko boy. Pechango aboti. Pechango abot me. Omoni misoba mi bali. Bali wa mintozo mona na barabara. Eh ba tutie na moto mbange panzani mikumba. Gaso na mona kufi. Acha mona batu zemi akima papa na bango pia ker. Atala bazaina na nzala. Ba yela bango koko moko sa programme. Et puis bana ngwa mikolo bata o dame kolo. Moi, je suis là. La machine est là, côté Congo, il y a des bébés. Pour les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils dans la condition famille boya tande ngi bo colère kwata nzambe na mawana e mama na bina taba difiter na papa nzamba koli sibino o royo katolia ba parents olandi ba garçon kabina pembeni et puis ba garçon ba lingio na vérité té olandi ba garçon motan we ba lokola mema kwa koma client na yo alobele maloba mi sa ka ketiko na kingabwa sa ofuta alomiti kinzoto o super same yo pe garçon moto. Au temps où on a battu Zem, papa n'a pas été, papa n'a pas été. Et puis, moi, je suis en train de faire des choses. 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 Je suis en train de Malo baba famille ba ningo baby ça mwana bango chaise mo rosenga merci na ba paro ba pesinga mo sio fele o mo kufinga mo asi ba para na ina misu na e o ari baka ke eh so ina ukata mama na nga o chenga na nzemi ba kutika ngo fele so finga na ba para na nga ba mibala bango baza tale bele biso ba ona kisasa so yo ki tole pete o baz tala o mani kisasa satana makamusi ete mtakanga bino mikumba na bino botambola mabende zo kanga bino finga mutu yiba mutu mais ba document ya mwana ba tochase mokima mutu so mwana ba bota akosa ba no so mwana bino ba na mwana bo poa ba kima ya wale ipere mwasi na ana so ya o remarke acha mwasi semi akoma ko finga mwasi acha semi aso bi mana basi misu na pembeni yo pe fia kisasa ba zo la so muninga no mwasi abota o ba kima e yo ba pe e ndeye akoyoka ndenge po ko chase mokoyoka yokanga. Ndeko nanga na lo batolia pete oyo ya changement ya bana basi boyo ka batolia ba yaya na bino ata ba bongate alingi yo koleka batu nyoso azangi ne mbonga kotangisa yo po ana makokite me kwa za yaya pasi no ko soi makasi bokenda libande bozoka bazemi bofinga ba ndeko na bino tangu baka na bana bana ba pika ba mikoko la lipa ka ba noko wana boyo nanga na lo ba yaya pese to li vina ngabo kota te kande na zongela tangu kenda pa bana mibali wana obunga kateke mobala za pia katwa za na mbongo. Maintenant, quand il y a comme une zemi, on va faire un carton de zemi. Maman, coco, tu as dit que tu as dit que maman, la lie, moi, na bino yé yé. Ya doudou, ou le kinga, tu as dit que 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 tu as dit. Il y a un qui s'assa, comme moi, je suis à la calotte. Je suis à la calotte. Calotte,
Talaga na ozongela mwana soka za na kombo ya Jean Polo Zalobe bakufa kate talaba ba nunaka. Mais tu comme un bino. Arta bébé vivis, Arnaud de Roléron. Moi, je suis un maï maï. Je suis un trou à faire le coup de la moko. Pour combien de gens ont été en train de faire le coup de la moko? Pour combien de gens ont été en train de faire le coup de la moko? Polo, Zalobe. Il y a un trou. Pour faire le coup de la moko, yo. Au combat ça. Tala makam na ba soki nga base on appelle ça périmètre mwana mwasi mobala libosa kosio na zemi ozongi pa na bino ekote ya yote mobala mi bala yesu zemi bana mi bale ya misat zemi mama elasu mi bali te yonde comportement ena mwasi muso mwana kitoko me langage na ele kata anyoka eloko tulisaka yo situ ba so bakola ka semi pa na bango mama le ka kolengela e mali kamika ena ko kabwete. Yo so bokola na région ngana lingio toke na mota mbabola to ya makala. Ube mota bakonyo kolamba. Landa bo lingo place memi yo. Situ ba so batanga ko le kamibali. Sa moni mobali kana 3 mois français kana makaya ba mo français. Mobala ko mona pasika na ko mona la. Ba si ona bazana ba lo lo kami kanda leta. Exigence. Mali kamuke. Eh ngana ikaba wana hanga. Wana mobali kisenya ah, tala. Basi ya balua ba komisa ba mama mibali ba ndoki na ebi tellement mon era mobali ba komisa mbali omoni mama na bino aya ka wate mobali asema po mona mama na aka wate bino na ndako aboya kate fo mobali vrai mobali tika lo kwa nyama ba nyama ba kangana kama pangu te me basi ya ba nyama nyoso ba pesa ka mibali na bango respect tala ko bandala musa leta ba fourmi jamais omona musa leta moins la ndia mobali mobali azaka toujours autorité na mona taba moko mobali zo chaba taba basi 9 kaka na ndao kama tabangi sa basi basoko mikitsa comment yo mobale pesi mwasi ata 100 francs même na famille na eto bala ika kate mais moi ça mon rayo ndeko yana mibale ona ba kama kama bala ba jeune fille yana mobali muso mwe na voiture sur les cars surtout mibale ba saka soka bali famille mwasi ba na mbongo ba pesi mobali mama e mobale ngabi makali bandela misa ba tinde patron kendo tena famille mwasi saka na mo adire te boy baleka mwasi ba lobani ko ba na camarade mo boy pas dit bisendete salayo. Mais ça vient de bande mon abino. Eh, vous faites quoi ici? Dégagez de mon parcelle. Mettez na katanda. Moi si na zakale soka rui. Kaboy. Papa oya ki. Tanonzu na même mon tete ki. Mutato kana na français di bande ke funga ntunga mo. Eh, écoutez ce qui singa ki zengi. Yo moni bino mi bala zala mobali kufa mobali. Linga moi ça linga na vérité ko pota ce que no libanda te. Mama soko lingi mobali kangama. Tala kana na venir na e. Ko tala mobali na budgeté. Tala mobali na maloba malamu na ndenga lingeli yo na makamaje bisa yo na ndenga za. Ko tala pe classité soko lingi mobali tala ka ndenga za. Ako memo l'objectif te mona ba voyou. Ba tanga te me ba linga moi si na vérité moi ça pesa confiance. Famille silika. Obali voyou moi ça linga ke na vérité le lo tala bango. Voyou wana koma mutu munene. Akoma ko singa kutu na mibali oyo yaba batanga tro na timi ko ndekwa bi ko yako atini ngali nga fwa yo taliyo so se na matutu ko box wana yo na pesi na perimetre nga so bandeka ke mwasi keba kitoko na fo bala ekenge tala ka mobali soko lingi ekende soko lingi te tika koma yo mwasi o sana mobali na yo ozo linga so mutu msusu e ya se pelisa nga na kraka kae mabe pena mise mobali wana. Kana na basi ngana yoke libele okufa. Mobala lingio bozana mwa mbongo tangwa kwai kana demwa okimiye. Oko changer mibele kwa liputa kizoba zoba. Oko tika kana kitoko ya formalité moko sana mobala malonga te yokanga. Nalo bano vérité. Libele za pour le mal et pour le pire. Soba lingio soko mone mwa te boya. Koma bo lingira mobali soka sana mbongo mitingami. Soka bando koma na mwa fight obando akse balangage. Kobenga batu misisi. Semo bala za pia kata ko talo asa na keta la mama njoko ndio kena ba camarade na kote mususu or mobali nzamba ko tindo mobali moko ne bandeli mabe mena sikwe ndako bonsa famille na bino so yo kinga na ote yo vre bo keba na ba professeur be gizi mingi be gizi bele ba tia kasuni ba ndote ya kalate be gizi koma ba moni mtu na verse ba pese professeur malonga ba moni mtu na lipapa ba tinike le kindoki mobali musinza makopi ayo aina sistema lipapa na parasa mabe nzamba to tela soke ko linga pomele ka challenge. Yo soko tali papa oyete. Bolinga besko ko abiso,
na otika patron na musala e na na camion na monyo na choli to na komo kosa lokola yangai e me sabo moni bwe eh novelas mobala solo ye joka ndo escro joka ne mobali moka bala bala kala na tika bana ko basa kombia mapa to zata le bele ta na choli to kanse mobala liboso joka ndo ah e bonga pe kuta na mobala sala kala mazana mbo na mbo ponga so za kimwasi ato ninginga na za 15 biro so saka na budget na kota basa liboso te mbongo na nga wenze na baneko ekoka salo yo lingi chacun pour soi Dieu pour tous na kosi waza matoi me yo yo moko yebi mon frère itoi e kenge contrôler mbongo ko kabasu ba camarade te keba mwasi apesa ko mbali confiance na budget te moi ça peut ça confesse le mobile à partir la droite la vérité a remarqué la soko za pia kama le banio le bakanae soko zimbo kama le banio le bakanae tango za kana mbongo te comportement za kande tango za kana mbongo pe comportement changea ka moi ça yebi a ba ke na tourner en rond mobile a bosinga mwana mais na landie vina nge kote e kote ngama oyaka na sola masanga yo ka ba melisa ka yo makamba ndako kiparate mo kote le mobile jeune garçon comment mobile o mi lingi ko le ka mwasi mobile mosoka leki on dirait musicien mais tala moi ça kende wenz li papa neti machakado otu na o mwa cha bi pupula ani waka bula kama sanga li bongo ni mais moi ça jeune fille jeune garçon ko la yo hein mon frère basi bele basi mo na boy si tu mi bala makama kasi ko abiso o ko pesa moi si 3000 francs na lingo lambela nga ronyo moi c'est ce que tu as dit que tu bon. Il y a un peu de remarquer, maman, je suis là. Pour ça, je suis là. Maman, je suis là. Je suis là. Je suis là. Pardon, je suis là. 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 Ça va un bon temps, un gros mot, pas comprendre. Oui, mais conjoncturité. Ou t'as c'est du coterie. Moi, Monica, à caca, et tout, ça moine. Quoi? Et puis, ben, on va y avoir ben, on va voir ta maranda, quand ça va tondre à nos quitter. Ben, on va tondre à machine à ben et bébé na Congo. Moi aussi, c'est colo. Mais la moine en bondo. Sur 4. On a un peu ça va chez moi. Et pas n'anga, puis mais la bonne année. Mais chaque semaine, il fallait faire beaucoup de foufou. Et comme il y a limite, il faut un matin sur roti. On a tata malam. Vrai mobile. Ata la kayemo ko bilambate. Ata la rendez moi si na bana balatini nini. Mobile moluki mbongo balai mbongo de famille. Soko mani mobile a zimbongo komo kana moi si. On a relaxé à 30 000, 70 000 na bomba. Libale koti manève. Libale na mamanga na biso simanze la longwa. Kate la vie corner pona mobile na te a sentinelle mabombo mala malam. Ke okuta na beso ko abiso. Toka na masole bele ya minene lera piak. Se na zimbongo na ko makwa makasi. Et puis libale ba saka soka tika mambongo soso. Fufu elali na tongo ndoma ba samwana ata sana bebe. Boni boy. Bali ngambula matange beta te. On dirait que je suis ça. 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 On a lobby, article 1/02. Jeune fille, qui est dans la vie. Le yenge mi bande babenga ko kosa ote kangama na mobali babenga na vérité. Soko choli mobali na réponse ba tindo ne bandira sana ma papa. Na lobby to ko linga mibala ma papa na zo songela. Linga mobali linga na vérité ko bunga ete ko asia pieto mabe. Avec les nanos, mon athée, même si mon balazo tient à l'étoile, l'inga bientôt. Bon, y'a un tozota. Yokanga. Osez la mobile na tongo, na pokomoni en voiture, la télé, mais on ne s'en pas d'autre. A tout, non, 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 Nini. Il y a un film aussi sur le Android est cher. Dans ma boucle. Ou il y a iPhone. Tata na e, piaker.
maman a Pierre. Moussa la sac à Malonga, il faut nos jolis what? Moi, je ne sais pas d'interrogation. Je vais me mettre en moi, je suis petit, je suis fort. Donc, on a un mibala, un micro, parce que nous avons un apport. Nous avons un apport. Nous avons un apport. Donc, on a un fiancé. Papa mourait à 67 ans. Il y a 72 ans. Il y a un fils de Bimaranae. Moi, je suis un garçon. Je suis vite temba. Je suis un conseil que nous avons un apport de l'église. Je suis comme intercesseuse. Pour que moi, je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un et un éloque le qui m'a bête au camoubali à Zoba le Kolanga. Kotia lito yebi. Kotia zemi mbang. Mais quand nous calibre au bon balibala, ouah, yebi te bolole. Bolole en majuscule. Mi bala pour vous attendre bien qui ça c'est. Et puis la caméra basse la boire, mi bala ma courage au abyss. Mais n'y a pas besoin de bon. N'a pas de bique chérie n'a pas de lieu à t'en amadir. Bon, n'y a pas comme cela au canal TV. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. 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 Besco n'a pas poème. Ni pas Besco, mais n'a pas poème, il m'a pas gros mon amour. Ça, c'est pas petit nanga. Oui, qui est au penza, on a dit, tala, yo, t'es mis 100 francs. Sauf que Satan a mérité mon colombo, ça pia, quoi, la tape lobby. Yo, vanda à Chebino, ose la lipa le rolanga, commande la lipa tifou fosse à Rananda. Mais le roi, j'ai poussé un qui va n'y avoir bali bali, yo, possible moi ce chalitoy. Yo mokona no kokako so lendite dimanche te mama nanga ye ah na biwe na bi mabe tala okotama na mulonga prière ba ko bimiso mikumba pa manzo ko zane lo kote kwa zane matoyi na lo ba polele tala sokyo sala ka rien ko chali toite ko chama si lito esa ko benga danger danger ya yaka ndeko nzala ya yomoko esa bien. Pour mettre au solo, tu vas voir battre. Nous allons bimi na cravate, ma bête le ma beau. Moi, c'est très bien que je femme pas n'alipa. Ma routine blague est papa le quoi l'équipe à Zapia, Piaka et Ebani. Ndeko, na oko sa ote, so qui ozo koko sa moi si a chargé te. Et l'on a libéré son camp à Saint-Il, ma douce, ce qu'elle est le côté katan. Ozo konda sa obé la souci à moi, c'est comme un mouton comme aussi, aussi là. Au commentaire qui t'a tes obo ya yo, mais ayo. Pesangaïté, va changer nganga. Je ne sais pas si vous avez un masque de vérité. Mais vous avez un masque de vérité. Vous avez un vérité. Vous avez yoka. Ndeko, engagement mutu. Hein? Congo. Yaya. Na mwana mwana moka botami ya zana 4 ans. Azon di mateko mama na papa na ye. Focha mama na papa te piaka. Bainiote, zandete. Moi, je suis à la maman. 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 Moi, je suis à Mboko to sala nini mama eta. Antika lola yaka eta la mbona. Na sekina. Koma mwana ya 3 mwa baso la tebisiki wa boyu. Amu na kuanga. Tebiso ba shema tala. Mboke komi ranferse. Ndoko nanga. Na mwana mwana bandala muka tongo. Mwana mobali ya asha wita. Bale sebe tamana kartia mboko bete ndire mwana zanga makolo. Ma petit ma bete mundu ke kote pana bango. Bale eti na makola mwana ana. Azo mwana soka bete tan todi. On dirait tu amela kina mkongo la lipa na tonga kosi. E kosi la.
bale yango yo. Mama mboke. Bajoko bakosila. Mokate si si affection match tala. Saka na mboko. Ape nande challenge. Na mi serekete na miri bakomi ya kokonda. Omo na mu serekete bambe libanga mayaki mezati yako mu serekete. Boma tanga na kende lola bandeko pasa mukileleki. Mu serekete zo senga liwa. Yaya. Na seki ya tala. Zama pambola. Oze yo kanga yuka. Tala. Na boy na nganga jimate. Soko ko kanga jima sala. Na zo le ba bien na pekisite. Soko ko kikoka. Mais la plupart ami bala ki sasa. Bozo tiaba sina banda ku na ba ventir. O tiema sina anda ku me ki ba resi la ote. Comment yo sana moi si bozo vivre quoi célibataire. Mobala lingi propre ko le ka moi si. Abimisa moi si ka tanga chaka litoy. Banda moi sa comment anda ku bota bi makate. Na ibi siyo. Mali kam ke na zawa. Na otala mutawa. Timu kola bona ani abimisa moi site. Mama ko ko pesa mama sanga na zo ko futa. Moi, si je suis un homme qui a été un risque. Je suis un fille qui a été un homme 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 qui a été matiti homme qui a été un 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 homme Ndakwanzala. Yamu moni moa si yamu kutonga mobile na porte bafuze papa chele li peka soso. Na wewe misayo. Yamu mobile lugo langa. Na kopi mla moa si elamba me kote fufu. Fasa la prière ke papa. Premi sa mobile matamana nge prema kwenye fu ya misinyeleki. Yamu sasa sala prière la boy.